Coronavirus ezali. Coronavirus ezali mpe ezoboma. Pétition pour démissionner. Il doit démissionner parce que c'est passe bayebisa biso vérité, ezali to ezali te. Awa na minute oyo, kulutu bâtonnier Mukendi abandi obela ne bamaladi ne banda kala, akufi ono coronavirus mpo bakufa te. Yo comprendre bango nde faut bakufa. Nzambe alobi il faut bato nyonso bayiba mbongo ya Congo, bato nyonso bamaltraiter bacongolais, bango il faut bakufa na coronavirus na Congo. Et c'est ça ma prière que je fais. Tous les politiciens nyonso bamaltraiter bacongolais, oyo baboma bacongolais illégalement, oyo baviola bamama na biso na baleki na biso, il faut bakufa na coronavirus na ville ya Kinshasa. Soki Mbuta mpe aza na kati ya cope, ayiba mbongo ya ville ya Kinshasa, coronavirus elanda ye na bana na ye. Babalandi Zine TV, toyebi ke star aza moko, actualité eza moko: coronavirus. Coronavirus, presse etelemi, bacongolais batelemi, population etelemi. Oyo lelo tolambeli bino azali grand frère na masolo yango oyebi ye bien, kolo bulu yeke. Balobi soki oyoki lisolo ya bulu yeke, omoni mbala moko Paul Tosuwa pembeni na ngai. Qui j'ai dit bonjour. Bonjour mama, boni? Bien, kaka yo? C'est beau, faza bien. Ok, c'est bon. Non, ça va, Dieu fait grâce. Nzambe abatela biso, kimi ezali nango na ngolo ya Nzambe. Sauf kaka no coronavirus ezobangisa bacongolais ebele. Bandeko, bomibatela, coronavirus eleki sida, yango ezoboma après quelques jours, donc tomibatela. Ndeko Paul Tosuwa, tobe tona lisolo ya coronavirus yango nde bozolobela yango wana. Po coronavirus oyo bande ye tozoyoka etamboli partout dans le monde, parce que eza maladi oyo tokoki toza na esengo na yango te, parce que ezoboma bi koleka même sida. Po sida lelo bato bakoma vivre 25 ans, azovivre mpo azomela bakisi. Mais coronavirus bande ye na Congo, tozocomprendre te. Na Chine tozomona bazofilmer bembe ezolakisama. So mpe totali lisolo ya coronavirus, tant totala palmarès oyo ezobima, bapays oyo ezala te na coronavirus, to retrouve RDC te. Totala ba France 24, ata na babande passante, coronavirus RDC aza te. Totala na ba TV5, na babande passante, na baafrika Africa News, RDC azoretrouve te. Toyeba te, c'est dû à quoi? Non, wana sikoyo ezosenga nde ministre ya santé azala sincère, azala franc po expliquer biso mpona nini eza bongo te. Comprendre donc ekosala vraiment bien makasi ke non, bacommuniquer biso, baexpliquer biso sikoyo makambo yango eza ndenge nini. Boni boni ko na bachaîne nyonso mindele bazotanga bapays africain oyo ezali, parce que téléphone nanga kutu eza awa te, téléphone na ngai eza awa te. Nena nalakisa bino bapays nini ya Afrique oyo mindele bango mo basali statique. Mais epa biso le mal ici na Congo, topolitiser nyonso na eloko ya politiser te mpo toyiba mbongo ya mboka, toyiba mbongo ya petit peuple. Ministre ya santé, eloko azosala, oyebi ke le docteur Etienne Tshisekedi, il fallait pas kufa sikoyo. Biloko tozomona epa les ministres na biso ya santé, on ne comprend pas. Moi, ce que le ministre ya santé aza incompétent. Oh, nga kutu kala te na osala nani, bobenga nini, pétition, pétition mpo adémissionner. Il doit démissionner parce que papa, réseaux sociaux mosala nango nini? Loba bakata nani, réseaux sociaux. Papa, il doit démissionner parce qu'il communique mal, très mal, plus que très mal même. La communication. Non, c'est lui, maman. Na moment oyo tozali oyo, soki coronavirus ekoti na Kinshasa, ekoti na Congo, oyo 3 cas na Lubumbashi awa, balobi non, na Lubumbashi ata cas moko te. Oyo boye babengi docteur Muyembe. Donc ça devient quelque chose qui est un peu politisé là-dessus, qu'on ne comprend absolument rien du tout. Qu'est-ce qui se passe? Bayebisa biso vérité, ezali to ezali te. Awa na minute oyo, kulutu bâtonnier Mukendi abandi obela ne bamaladi ne banda kala, akufi ono coronavirus. Moto mosusu azali na sida na ye ekomi aigu, soki 10 plus, akufi na ye coronavirus. Moto azali na malaria mort cérébral, akufi coronavirus. Na bibembe normal ezokufa, ekomi ya coronavirus. Mais lobelo ezolobela, apparemment oza parmi bato bazocroire te ke coronavirus eza. Coronavirus ezali, coronavirus ezali mpe ezoboma. Mais na cas na biso na RDC, communication ezali moins. Bato boni bazali atteint lelo? Komi soki 34, soki combien, bon, je ne sais même pas comprendre. Communication ya tozoyoka ngo kaka na ba cc, ekomi 28, ekomi 32, ekomi ekomi boye, mais officiellement epai ya ministre balekisaka yango nde. Ndeko na ngai Edmond Ezubaki jesali ya pasa alobi na ngai bitosuwa ntango nayambaki ye émission na ngai, alobi: "Paul, eloko il faut ezala, oyoki basouffle biso 45 ans, est ce que eza ya solo? Ministre, il faut chaque jour batia cellule moko, batie wana soki technique wana, bacommuniquaka na la Voix Zaïre chaque jour." La Voix du Zaïre to RTL. Bon, yango wana eza eloko moko, eloko nini échange kuna? Mais ntango yo ozoloba bongo, bato wana nyonso ya La Voix du Zaïre bamitema mabe, bango nyonso, kobanda bajournaliste nyonso, bato nyonso bamitema mabe. Mais banda mpe likambo yango ya coronavirus yango esi ebandi, tozonga na bacangu, tozonga na esika babengi baselemba, bamatileme, tozonga kaka bato ya likolo, bato ya mbongo. Kasi kaka bango, kasi bango nde faut bakufa te. Yo comprendre, bango nde faut bakufa. Nzambe alobi il faut bato nyonso bayiba mbongo ya Congo, bato nyonso bamaltraiter bacongolais, bango il faut bakufa na coronavirus na Congo. Et c'est ça ma prière que je fais. Tous les politiciens nyonso bamaltraiter bacongolais, oyo baboma bacongolais illégalement, oyo baviola bamama na biso na baleki na biso, il faut bakufa na coronavirus. Tous ces politiciens oyo, bagénéraux oyo bana, bakufa na coronavirus. Ndeko Paul, ozosala soni ya pasteur Walesa, ozokanela bato liwa. Na ndeni? Mais oza mondimi, est-ce que pasteur Walesa soka? Ah, ok. Ya epe na epe ti oyebi te, ya Lazare ya Lazare. Ntango bango basala mabe na biso, soki esaki nini? Ntango bango baboma petit peuple, soki biso tobetela bango, topesa bango babize. Biso bandeko na biso, bango baboma, balia, baviola, batia bango na cachot illégalement, babotola bamapango, bateka mapango ya l'État. Donc biso soki toza na lisasi te, vrai lisasi Nzambe atindi biso eza coronavirus. Donc coronavirus, il faut boma tous les politiciens, ata chef de quartier. Soki oyibaka mbongo ya l'État na quartier wana, coronavirus ezwa ye. Nasala bablague te. Il faut coronavirus ezwa bapoliticien nyonso. Oyo gouverneur ya ville ya Kinshasa, soki Mbuta mpe aza na kati ya cop, ayiba mbongo ya ville ya Kinshasa, coronavirus elanda ye na bana na ye. Akona na ntango nazala kanda na abima député na 11 000 voix na soki na 1200 voix. Biso bato bavoix ebele tosiéger te. Coronavirus eyiba, donc elanda badéputé nyonso nommé na Congo. Mais di ya bamesure oyo président de la République azwaki, tozotambola na nzela, biso bapanzisa, toza koyoka lolenge petit peuple ezali kolela, et puis bato mosusu bazorespecte kutu te baprincipe. Badécision wana chef de l'État bapesaki ye discours wana ntanga, mais batalaki baconséquence oyo badécision bango bazwi te. Vous comprenez? Lelo oyo économie déjà, mpo moto alia na Kinshasa awa, mpona babiso na bandako na biso, mpona alia bien na ndako na nga par jour, au moins 50 000 francs. J'ai dit nga mobola, au moins 50 000 francs. Combien plus forte moto aza na Bumbu, aa na entrée moko ti azela bafote 30 $ esika anikaka basani quelque part. Soso bokangi yo quarantaine wana, mama na ngai, si yombo. Lelo on a un problème sur le plan ya transport akome na ville ya Kinshasa. Biloko yango sikoyo bazwaka badécision mpona ville ya Kinshasa, nzoka nde faut bazwa badécision mpona Congo mobimba. Mais kasi balobi plus précisément mpo maladi yango ekotaki mingi na ndenge na ngambo ya aéroport ya Ndjili. Kasi aéroport ya Ndjili, parce que cope ezalaki trop kuna ti soki oza na 100 $ no, toza na corona oleki. Yo oyebi na yango azalaki na Zakari Babaso auti concert afali na poto, aye ndenge aboya leki na ye, balekisi ye mpo aza Zakari. Mais wana vie. Ana eloko te na Congo, mais balekisi ye, azotambola tambola ye moko. Oyebiki nga funa aza na quarantaine, mais quarantaine yango aza wapi? Mais po tozwa tango tobeta. Azotambolaka dans le vide oyo boye, mata kita azonga boye, tout ça. Azokabola yango. C'est sûr. Bon, soki aza nango, c'est sûr, c'est azokabola yango. Bon, wana tomoni kaka ya Zakari Babaso e moko, kaka ya bato mosusu bakoti na aéroport wana ti lelo oyo batesa bango te. Wana nyonso faute ya docteur ministre ya santé. Il faut démissionner, il faut démissionner, parce que na aéroport wana toza na problème moko énorme oyo ezotala vie ya peuple mobimba. Mais batie banani na aéroport? Mais ndeko Paul, tosuka, tomoni bato ebele bakotaki na nzela ya aéroport. Mpo ani ozociter kaka vie na wana? Non, natangi ka moko nayebi mpo avie na ngai. Ntango ayoka boye, alobi no, Paul aza na raison na ye. Comprendre ndenge aza wana, bi petit na nga pene, petit oyo ya mayele mingi. Donc mama aloba pene na raison mpo batiki ye, mais na réalité à quarantaine. Eh, mais te, ye moko ifa mitie ya quarantaine, aoloba ngo, mais amitie na quarantaine te, atambola tambola. So na raisonne vie ndenge atambolaka, na raisonne fonctionnement ya vie na nga Zakari, bisika azoleka soki aza nango. Donc azotika amutu ya bato te. Bato nde balingaka bayeba ye, mais ebele komo bayeba ye, bamokima ye mpo moto ya baproblème. Donc bisika nyonso ye aleka aleka. Obenga vie Zach problématique? Te, nga nabengi bongo te. Wana vie na ngai. Oyo moto ya problème. Te, wana motu vie na nga kati. Oh, mais ozoloba sikoyo. Makambo nga nasala na Zakle, bato ebele basala na ye te, oyo bajimi banani. Bon, moto osali. Wana vie na ngai te. Tooloba na oyo wana, nalobela mpo na intérêt ya bakinois, bato ebele na environnement na ye. Aza na mwasi ne na ndako, aza na ba bazangaka te, c'est normal. Oyo vie talaka ye. Donc aza na baagent de non, je suis un homme de Dieu, un homme de Dieu. Je me respecte et je respecte moto alatisanga no que je l'aime bien. Donc si on a un entourage à vie wana. Bonjour à belle sœur, hein. Merci, merci lote. Mais kobanga na eza entourage, bato nyonso bana vie ale ya nguba trop, nguba mai mwana nguba yaka agarde ya maître te mpo amona Zacle moto abengi ye. Wana napesika exemple. E bon, baministre na ministère économie, na cabinet wana, il faut oyoke ntina protocole, faut asala, il faut bakende test. Ome babi basalela basala. Tokei na INSS. INSS, bato boni oyo le médecin, le dircaba ya ministre wana akufi? Ah, Nzambe na lola, Nzambe awalesa mona bapoliticien congolais. Soki bakomisi dossier au cop coronavirus, ezwa na ministre ya santé mpo aza maîtrise nango ti. Le dircaba wana aza médecin na INSS, na hôpital ya INSS. Akenda ti na INSS wana, akota, apesa bato bambote, akota na babiro banini, tout ça, tout ça. Atika to atika ti, akaba to akaba ti. Mais ndeko, mpo tosuwa eta mpe ke mopanzi sango, yo si apport na oyo ezani déjà na kati ya maladie ya coronavirus oyo? Mama, apport na ngai eza monene, apport na ngai eza monene. Déjà nazwaki décision na bino alobela mambo ya coronavirus te, mais ndeko na ngai les ntambo ayebisi ngai: "Paul, il faut olobela yango mpo na intérêt ya bato na biso." Mpo na nini? Parce que ministre azwi mbongo, bakaboli mbongo na bajournaliste, na groupe na ya bato, na bacomédien, na banani, bakaboli mbongo balie, mais bazocommuniquer te. Alors soki totiki bongo, bato na biso mosusu bayebi mambo ndenge eza te, bakorisquer bakufa nyonso. Na 2023 bavote nga te. Mais bino mpe tokende sango, bino bapanzi sango oyo, surtout yo moto abuluki, comment fete na liste ekotaki mpa ministre, yo kombono ezalaki? Te, eza complexe nde esalaki ministre, complexe na manque ya considération. Lelo oyo tosuwa Paul, chaque soir bato balanda nga na 5 chaînes ya télévision, chaque pokwa balanda journal na nga na 5 chaînes. Ça tenu compte ma magazine mosusu, tout ça oyo ezali kofonctionner makasi. Bango baponi bato banofinga Kabila kala, banofinga Félix kala, nde bazwi bango, bango nde bapatron. Bino yo ya moto ya FCC te? Ah, mama. Osala ya coalition. Mama, makope wana, yo oyebi yango te, mama kope. Mais bosala coalition. Babengi papa Molière, comme papa Molière avandi alobela bango babêtises na TV, ale bazwi, babengi ye, babengi, babengi, babengi. Surtout azalaki parmi bato oyo baboyaki coronavirus. Toboyaki yango ti lelo. Nga na boya yango, mama na aloba oyo, mama na ye, mama na aloba eteni amemi makambo mabe, akumbeli biso mabe, akumbeli biso mabe. Communication nango eza, bazo communiquer wa base mwa basport, batipesi na bachaîne moko boye sans impact oyo bato balandaka te, balingaka kutu kotala ti. Mais bayo bakangi bafrontière nyonso. Et après nde sani yo oyebi. Bon, imagine toi, bolimbisa mpo na ntango kulutu nanga mingi. Sikoyo ye so akaboli déjà soki na 1000 personnes na bona ville ya Kinshasa oyo oyebi wana, oyo alobaloba trop, nayebi te soki ye. Donc imagine toi, dircaba wana akaboli na bato boni? Nani, qui c'est, les conseillers, nani, les dircaba ya chef de l'État Joseph Kabila, hein? Kambinga akabola na bato boni? Est ce que bozo comprendre? Bato oyo akaboli wana, bana bana misala oyo bavanda na babumbu na maselemba oyo, donc baaffecte bango mpo bakende koaffecte petit peuple na cité. Mais biso tozali kotuna, ndeko, ah, bino bolingai bosala fête ya alternance, ah, boyembisaki bato ba 6 millions, soki soki combien? Mais mbongo wana, Fatshi, ntango Fatshi acomprenage, alobi bayemba simisanga touche frère dank. Sikoyo conséquence nango eza nini? Mais bakokozwa mbongo wana te, batia yango en place mpona coronavirus. Il faut basomba matériel ti mpo bainfirmière bamosusu baa na bainfirmière wana, oyebi boni baza déjà infecté nango, boni bazwi déjà coronavirus. Mais balobi bakomi kotrouver yango déjà solution, mpo ndeko na biso ya liboso azalaki atteint, nayebi te na ndeko Rachel, chaque moto atalanga babi abiki nango. Ka liboso todouter mingi, bato nyonso badouter na ka liboso te. Ka liboso vraiment, bato tout badouter nango. Soki bato bana courage aloba te, moi je le dis, motu nyonso azodouter na ka liboso. Pourquoi? Parce que un ministre ye mo azoloba avant oleka na télévision opesa information, ministre national na ntango toza nango, okoleka to opesa, oloba n'importe quoi, ata totutani esa eloko te na mobima, ocomprendre? Omoni, nakopesa mpe mwa mopepa libala. Omoni, omoni ministre azoloba likambo, par exemple jo wana aza sujet belge, aza sujet français, o sujet ame, ata yo moko, bato badouter te. Poni tellement bacongolais bayebi déjà ke na Congo bapoliticien bamiyibi, babato ya bacope. Bino FCC nde botika biso na doute oyo na motu. Batika bino, kasi bino bo bino bato ya Fatshi boye bokoti na cope na biso mpo nini? Namoni sikoyo bokoti na cope na biso mpo nini? Bino bolobai bogérer bien, bokogérer te, bokogérer te. Bapesi épidémie ekoti, bogérer na bino bien ti boyeba ata koloba te. Mende kuta bando oloba bien. Mende akozonga te, mende akozonga te, mais mende abando oloba bien ya wenge. Est ce que Fatshi akokosa biso? Bien, loba, azali kokosa biso. Abando kosa nde bino, nga te, mpo nga bando yeba information mango nyonso aloba na bivia akosa. Ah, ocomprendre ke ezali je na bino bato ya FCC. Te, baje te wana, s'engage ke mende eza koengage tosuwa Paul ti. Mobala na soda ti eza koengage ti eza koengage mende mobala soki maser nani eza koengage nga ti. Oyo eza koyinda, bocomprendre. En tout cas, bajournaliste baza ya kosilika mpo malade oyo. Moi, ça me fait mal parce que ntango bobengisa bato moko boye, bakomi ben populaire na Kinshasa na 2023, bavotanga bango te. Yango na osenga badéputé, bino badéputé akokisa Kinshasa, botambola tambola o 100 jours, o saut de mouton, o tout ça, boyekende vérifier bambongo na babibende wana. Bokende mpe kovisite mpe boyeba nano, boexplike biso situation ozoleka kuna. Ministère ya Santé, mbongo boni déjà ebimi? Badépense combien? Nini? Ah, mikolo barespire mwana mpo tando tia bango molungi na saut de mouton. Tokotya ngai, na kotya bango molungi, na kotika bango te. Lobi na émission ya ine, na kotya badéputé na téléphone ouvert lobi. Oka baloba no towana na problème eza grave. Ana problème, batya bamasque, mama. O ba badéputé ti yango nde naosenga bango mpe bino mpe badéputé mboka oyo, petit peuple, bosala biso bato suwa confiance. Aujourd'hui, je suis avec vous. Ndeko Paul, nyonso bango. Zela nasilisa, zela nasilisa. Saint Esprit ekimisa makambo. Tala lelo oyo, lelo bopesa nga raison. Ntango nayebisa bino na masina na tiango na bovote ngai, ya combien de député baaloba basensibilize bino? Baza te. Badéputé boni basomeli bino bacache-nez? Baza te. Badéputé boni basomeli bino badésinfectant? Baza te. Moment baélection, bayela bino babassin, bayela bino bapolo, bachapeau, bamaputa, banini banini. Et c'est ça le moment, moment ya pasi, bapesa bino ata bacache-nez. Jeannette Kabila asali bacache-nez ya mama ateka yango 2 dollars. Je regrette fort. 2 dollars, nana kosomba mama, nana kosomba ecdo ewuti epa na yo. Mama Jeannette, mama Jeannette, non non, mais mama, eza kaka niveau ya psychologique wana. Toboya yango te. Ya badéputé, nasengi bino bolamuka déjà, bosenga motion moko, ozela nango motion ya défiance mpona kobengana ministre ya Santé. Boza déjà ebele, bino bato ya FCC. Il faut jwana akende nde adobe pene bakinois na bacongolais na felanga boye. Aloba eloko malonga te, ayimambo aloba te eloko aluka, azalaka mbongo ekota mpo yazwa mbongo ya coronavirus. Monsieur le ministre, soki olia yango na mwasi na bana no, ata oza médecin, ekozwa bango. Ndeko Poli, mpo ozoganga boye, ntango mosusu oyebi ke vie na yo oyo, vie na yo ti lelo toyeba vie na yo abimisa mpo aganga boye jour akoma na parlement, ezalaka makambo mosusu. Vie na yo, vie na yo Zacle. Asala nini? Vie na yo Zacle, esika oyo owuta, oyo biso toyebeli ke ntango bato asalaka mpenza référence ke non, naloba mabe ndeni. Question na mabe makasi. Nga Zacle asalanga te. Oh, na biso osala référence à Paul Tosuwa. Non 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 non, Tosuwa Paul, je suis un grand reporter ya mboka oyo. Na Musée Laurent Désiré Kabila ayebi Tosuwa Paul. Mais toyebi oyo na mayele mpenza na motete. Eloko te, mais ntango bolobaki ye nde asalanga, ye asalanga ti ye akosala mutu na bapeti na nga baonokama bana bato tu baya kuna, asali ne bango te, asali bango te. Soki bato wana baa mayele te, tu peux être à côté de moi aujourd'hui, je suis un milliardaire, mais soki oza zobo ya mayele, ozo comprendre, ozalaka nonile. Mais soki oza sage, ata na kabeleko 100 francs ndo omisali, okomi danze. Nayebi te soki ocomprendre ngai. Ah, donc c'est clair. Donc asala ndenge ti asala mina bapesi batikali bamwadi bana, asala ne bango te. Eza kaka keno oleki ndenge naleka na bachaîne ebele ya télévision, na bastructure ebele, na baorganisme ebele, tout ça. Ah, mais ata yo sikoyo oyebisaka ye moto asala ngai. Non, mama, mama, soki tokema ma osala wana sikoyo, agent aleki oyo na banini oyo, ndenge nini to évolue mama coronavirus? Moi, je suis un homme fidèle na mwasi na ngai, na bana na biso, point barre. Mais soki moto wana aleka ngai, mais faut azala mpe fidèle lokola Paul ti tokende eloko moya simple. Comment tu peux avoir 50 enfants, mwana mwana mama na ye? Point d'interrogation. Ah, bavérité komo obima elongo. Non, napesi exemple ya bavie ebele, natangi ye te. Bavie ebele, bavie ebele, bavie ebele. Likambo ya coronavirus. Mais coronavirus etianga méchant. Mponga monde plateau oyo inda mpe mabitumba mpoza. Coronavirus mpenza ezotianga méchant. Eye me ezolinga ozwa petit peuple, ezwa petit peuple te. Ah, coronavirus, yokela petit peuple mawa. Bazwaka mbongo wapi? Baliaka wapi? Bato baliaka mbongo ya mboka eza bapoliticien. Zwa bango coronavirus, zwa bapoliticien ya Congo. Soki otiki bango, oyebiki ngai na oregretter. Ah, yo olakeli kaka, olakeli kaka bato fo bazwa yango. Conseil nini opesi mpe na petit peuple wana, omobilize bango na ndenge? Tolanda mibeko bango balobi. Ata ministère ya Santé akoka na eloko te, na ministre ya Communication na biso te. Tolanda mpo tomibatela biso moko. Tomibatela biso moko. Mais bango nyonso, coronavirus etika bango te. Mais biso petit peuple, coronavirus abosana biso. Donc azala aveugle. Ata tokutana moto ya coronavirus boye na zandu. Azwa ne yango te. Ata okutani na WC, azwa. Ata okutani na h baasha ba 10 $ wana, boreye moko bochangeaka oh ni tout ça. Non, naopesa exemple, eza bafille ya Kinshasa te. Oyebi bien, nga nasala émission ya Bakinois, donc nayebi baréalité nyonso. Donc tosengaki no ezwa nde bapoliticien mingimingi, bapoliticien oyo bayibi, badétruire Congo, oyo balobaki badéstabiliser Congo. Coronavirus ezwa bango. Soki otiki bango, odécevoir biso. Mpo na minute oyo, Congolais ni na lisasi ya boma politicien te, ni na libanga ya boma politicien te, parce que baza entouré na bagarde du corps. Mais coronavirus ezwa bango na nkombo na Yesu. Boloba amen. Merci beaucoup, Ndeko Potosua. Vous avez qui le micro ya Izine TV. Comme je vous ai toujours demandé, vous s'abonner massivement. Vous allez wana, vous s'abonner, vous s'abonner. Vous allez une actualité, vous allez bobele moko coronavirus. Tobosana te, tosokola maboko, tosalela baprincipe basengi biso, parce que tovanda na bandako po ete ngai naza na posa na yo, yo oza na posa na ngai, mboka eza na posa na yo. Merci beaucoup.